Touti komona roi Philippe aye, mais c'est une distraction. Nous oublions l'histoire. Koko ya Léopold II anyokoli Bacongolais, ayibi biso baminerais na biso, bakati bakoko na biso maboko. Tozobosana histoire. Bakati bakoko na biso makolo, bakati bamama na biso balolemo mpo baloba te, parce que Babelge bazoboya bato barevendiquer badroit na bango. Sikoyo moto ya ndenge wana, bozondima ye, bozotiela ye tapis rouge na mabe nyonso asali mpo na Congo. Et puis aboyi koprésenter baexcuse, aprésenter baregret. Alobi te, naza na mawa te. Senga excuse, bondima mabe bosali, bofuta mbongo ya Congo, parce que la Belgique doit énormément à la République démocratique du Congo et c'est ça la réalité. Voilà. Arrivé mpe ya pape ekochange eloko moko te. Arrivé ya pape ekochange eloko moko te. Awa roi Philippe akei, biloko alia ekiti? Jamais. Soins de santé komi ofele, kelasi ya bana ekomi ofele, pandi nayoki bana babenga na classe, boyoki yango te. Est ce que ezali mboka soni te? Donc voilà ce que je veux dire, ndeko na ngai. Tout cela, c'est une distraction, parce que baza na bilan kopesa biso te, balingi na 2023.